Ekuluse netolama, Guyana Nzambe netolama. Eza maman ministre de Dieu Lisekwa, femme joyeuse, la femme de la Nouvelle Jérusalem d'en haut, la ville sainte. Jandengo moninga boye, oubida que non, maman a un message que na Nzambe na. Lelo 29e jour nangai, ya marche nangai ya retraite, jeûne et prière, il y a 30 jours, on en a 4. Lobby le 30 juin, na pourquoi 18h on a quitté. On a clôturé. Mais on a un message très capital. Grand à révéler biso lelo et concerné biso nyonso ba na Nzambe. Ba missionnaire de la croix na bana na Nzambe o bazali partout na monde. Sur la vidéo oyo est concerné. Na minuit neka ezalaka. Biso bana la croix toyebi ke tolalaka butu bimbate. Minuit tolamukaka tobondeli Nzambe. Na telemi na minuit nazo prier. Na prié pesa, na prié ndenge Nzambe révélaki biso la fois passée aye ko résigner ba contrat nyonso oyo ba acte ordonnance condamnaki biso ba loi établie na kati na biso ba pacte ya makila po nos aïeux, nos grands-parents, nos parents basalaki na monde des ténèbres aye ko résigner yango. Et semaine mobimba na obima libanda de minuit à 3 heures. Nazo ganga na prière Nzambe sans chaud na au deuxième tuyau et résigner contrat oyo ya makila bakoko basalaki ezali contrat moko ya durée indéterminée mais sans chaud na yo ndengo révélaki résigner yango 4 ans parce que contrat oyo ba pacte oyo ba loi établie oyo eza vraiment pénible, désagréable. Résigner yango ndenge olobaki na ngai. Bongo na mini na bonde suka na bongo na insister makasi sur yango. Après grande alobi na ngai senga lumière à départ na sengi lumière à départ na sengi sili ba 1h30 na saki 1h30 ya prière pour na ki fatigué na lali na 1h30 na lali mais na s'allonger ka na mbetu na continuer ko prier. Sans chaud, deuxième tuyau, il y a poison, il y a punition, il y a site côté kabisote, comment on a kotumba, bafé, il y a sorcellerie, il y a la magie, na kat nabiso, on a continué que bref. Donc on a lali, nazo lota, nazo mona. Nazo mona c'est limoko concernant résignation et contrat. Nazo mona, na se retrouver ngana papa docteur. On se sent encore mon nez porté à noir bizarre. Mais ainsi papa yo il faut tous à la sage, plutôt à la prudence. Yo bima rejoindre bana place bazali. Ngana sa musamo ko aso na silisi nazo rejoindre bino. Autant papa zo linga bima kana kata ba na ngai émission de la croix. O ba auto bala. Moko sikwa zaki na mwasi na ba o discuter. Et on a dit na comme na bango ba discuter bazo discuter moi si à 5 mobile na so imbonga mafuta ya lotion asombi o mobile asepela ki na ngote de ba discuter pe amakasi kongana na ebisi bango na ebisi mobile ngana lobi mais na ko comprendre binote na temps tozali mabala o bobali siko ezami pas pour 2 ans mais pas pour 3 ans. On a minute muke 2 ans ou 3 ans awa makambo nyonso ezosila de ba séparation définitive ezosalema o babiki o batikali de bozo mabala ko mabala kala te ba 10 ezalaki nanu ba 20 ba 15 te mabala na bino lelo c'est ko umela 2 à 3 ans et asu malonga te ba comprendre ngai te ba continuer ko discuter ngape na s'occuper sur na bango te natiki bango na landi papa doki na ese papa yo kende olanda bana nga nazo landa bino papa leki nga siko na koti na kati ya concession wana to na koti na kuti batu batondi na kati batu ebele déjà on va penser monde mobile on dirait concession doit contenir au monde entier nga pe na koti de bateka ba mbetu netika ba prison superposé ka bongo bongo o likola o bongo
na yesu nga awa nga na ofanda te ça bizarre na temi kola mbetu moko pembeni na nga namoni ya Sylvie Kadima on sa papa Eric pembeni tuna ye komona Safi oza na Charlotte aux États-Unis mwasi ya Matu na yesu komona Mariette aza na France mwasi ya Lego kuna na suka na ye komona ya Betty leka ya Sylvie yesu ko afandaki na se mais ba o 3 oyo bazaki pembeni na nga penza mbala moko na bandi koloba esika tozali eza dangereux nazomona ondire oyo ezali milieu moko ya Satan le diable po tobima esika oyo du coup na tie motu libanda namoni na zamba ezalaki à côté namoni na zamba ye moko penza Satan le diable abimi Satan le diable en personne abimi na maseke mato etelemi mino libanda makolo mikie elongi mabe aza torsini aza presque ni alatika lingwanda moko boye caché ka ba partie intime na ye ezalaki caché mais azaki vraiment presque ni azo ya simbi likonga moko amulai kande flèche ezalaka wana nango likolo asimbi azoya de soki atie pa moko ndenge na cité golf boye soki aza na cité verte atie pa moko de pa na ye moko ezonyata mbala moko cité golf deuxième pa na ye enyati mbala moko bamonga fula kote kuna do ateka pa moko akomi esika tozalaki akomi azaki tellement fâché mais avant ya koma tant to se retrouver wana toki makele moko esali boum eloko mo ekiti boum tonga na baluki na tali côté ya Betty azalaki juste devant ya Betty na moni boule moko munene eza makila na makila ngo noir monstre tala munene ekiti boum les on dirait ba calciné yango mwindu penza siko ya Betty azaki vraiment ticket na phénomène wana alinga comprendre ngo soki eza nini ngata on atali mbamo na 4 nga na réaliser que eza ba prière to salaki na lumière à libonde ya grandier a résigner ba contrat oyo ba pacte makile salaki yango makilango ebimi donc nga na beke za bongo mbala moko ye Satan koti tango akoti ake tout droit esika oyo makila wana bula makila monstre wana ezalaki munene penza ezalaki koi tout là que espace ya veranda oyo na fandi bozi penza tondi esiko ya telemi à côté na yango awa na ngamba koto ya Betty afandi so to telemi ne temba distance kana kata salle moko na kata concession wana na chambre wana to telemi na ma distance mais abandi ko tomboka nani tonga na tuni nani abengi muto ya Sylvia be alobi nani abengi muto ya yesu ko répondre ngai babengaka ngai te mutu moko te pona ye akobenga ngana yaka ngai moko na ye pona sentir que œuvre nanga moko ya makasi ona sana bato mokili bo toucher yango de œuvre wana bo toucher banda mokili ezala mokili bako toucher yango te siko nga na kati motema epasuki na réaliser que œuvre yango ya yeli ezali résignation ya contrat ya makila ya la magicienne na kati na biso ya ba loi établi ya ba pacte ya makila ya ba nyonso oyo ténèbre asala biso ba condamnation ba malédiction oyo atia na kati na biso yango lokola nzambe nanga kitaki na lumière ya libondi elina ya résigner contrat wana nde eloko ya yeli evre ne yango wana abandi kotomboka nani yango a résigner contrat oyo pacte makila oyo azoba siko ye Satan le diable asala yango na bakoko na bino numéro 1 ya famille nyonso ya monde ye nde nasala na ye pacte makila nasala yango ndenge abandi koexplike nasala yango ndenge nini abendi makila na ye na serenge nga mpe nabendi makila na nga na serenge totie na kati ya bol ya pompe makila na ye nga mpe Satan na pompe makila na ngai tomélange alobi adéclare ke makila na ngai
na pesi yo Satan le diable mela linye nanga mobimba bakonyokwama ndenge yo lingi banyokwama ali Yesu ko Satan zuma kila ambeli asiko yenda aza ko expliquer ndenge pacte salemaka na mela makila ya bato ebele ya monde entier à partir de la première personne ya ba famille nana eko résigner contrat au ezali éternel ezali de génération en génération ezali éternité nana eko résigner contrat au konga na kata motema na bi oyo est concerné ngai onzambe na ngande ayaki na lumière libondeli na ye ayebisinga ministre na yokeli yo mawa na 30 jours okoti na eko résigner contrat nyonso oyo acte condamnaki bino ordonnance condamnaki bino ba pacte bakoko na bino basalaki na eko résigner contrat wana ezali na mona ba délai indéterminé menga nzambe na yo na eko kata yango esuka awa po ifo bobika na réaliser que likambo muto azoloba donc ngam na provoquer yango ayeli ngai siko na yebisi ba ya beti ya Sylvie nga biya Sylvie il faut to quitter il faut to bima soki muto a remarqué que ezali ngai nde na provoquer makambo en tout cas ausala nga mabe siko ngape na kata motema na bandi ko lobanga na lobi acte yango ba contrat yango ba loi établi yango oyoka na bakoko na biso ezaka konyokola bato kandi yo zelongi mabe wana na kisata na yo ozapeka mabe ba vie ya bato nyonso oyo mbela makila na bango ezaka mabe lokola yo moko nde kotele po ya Satan le diable ezaka mabe de rendre ma vie ya bato mabe ka lokola yo moko Satan le diable ko atenga siko ka omoni ya ayebaka ba pensée ya bato tangaka ba pensée ya bato de maman atangi pensée na nganke na lobby contre ye atalinga siko na regard moko suspect na bangi to na bangi na siko na bandi ko précipiter ba ya Sylvie poto bima to bima na mwepe a loboko moko ya pembe ezo briller makasi na panier moko ya rose loboko wana kitisi panier na se de pour la faire voir biso ke toko bima wana te soki to sali offrande te mbala moko mutabana ko sali offrande biso zalaki Safi États-Unis. Safi a eu 20 000 francs. Il y a des billets hauts. A eu des billets hauts. Il y a 20 000 francs. A tenu na panier wana. Safi a déclaré. A l'obi, na scellé résignation ya contrat. Na sans chaud de la crucifixion deuxième tuyau. Ba pacte nyonso. Ba loi établie. Nyonso bakoko nanga ba parents nanga mokili sala lokola nzamba mama ministre ayeko résigner contrat oyo na scellé vraiment résignation contrat oyo na za sauver pe na côte na la ville sainte abwaki 20 000 francs na kata panier wana siko déclarer kabina sali na résigner contrat ya ngai na mwana ngai abimi mutami baleko ayeko résigner contrat ezalaki Mariette en tout cas na za nango na mutu Mariette aye na 20 000 francs. Kaka 2 billets ba 10 000 euros. Il n'est pas déclaré. Na ye ko resigner contrat. Il y a ba koko nangai, il y a ba parents nangai, il y a libota nangai, na ya mobali nangai, na resigner contrat na sancho de la crucifixion ya Zamba mama ministre. Tobika peut-être que la vie de sainte, il pas 20 000 francs na ye abwaki. Abimi. Sikoyo na FCA Sylvie sala no kiponga na sala ngo mutosuka poto bima. Ya Sylvie pas 30 000 francs, 3 billets. Il y a 10 000 euros. Il n'y a pas déclaré que la même déclaration. Abwaki. Sikoyo ya Sylvie bakisa lobi pour la date de mobile nae. Date à co-resigner contrat na ye moko po a déjà mokolo. Aza sur place. Ngape na ye na 10 000 francs. Oyo. Na bwaki na panier wana ya rose ngape na déclarer na lobi na eko résigner contrat na ngai na monde de ténèbres na no ba contrat o ba pacte o nos aïeux nos grands-parents nos parents basala ki na monde de ténèbres lelo ezonyo ko la biso ezolanda biso tipo to bikate na résigner contrat oyo offrande na ngai yango oyo na bwaki o etali papa docteur Emanikwa na bana na nyonso 7 bakosala acte oyo bango moko po bazali na bomoi baza sur place nga na 10 000 na nga na bwaki siko na tali ya beti po na signaler ke tozobima yesu ko afando kaka na posa kaka no
a découvrir kaka spectacle ezaleka na wana akanga yango comprendre yango bien kuna tali esikoyo na miso akanga mpo acomprendre ke ezakama kotala toyeba nini ezolekana tokima mpo moto aza dangereux mpo toza na camp na ye ngai nabimi ya Sylvie abimi avant ngai ngai nabimi mais eloko eza na mutu na ngai ntango ngai nazobima nazomona ke baimage bato boye clair te mais baimage ya bato ebele ebimi nanga esika moko baimage sans bato bamonana baimage ebimi nanga esika moko babandi kokende ngai mpe nabimi ya suka to ngai nabimi siko nayebisi bana na ngai wana nabi tokende noki soki moto aremarke biso en tout cas ekozala mabe mpo na biso na minute oyo tobandi kokima na ye na sutuki to na sutuki nabi grandi o nini nabandi koprie natali heure 2h11 napesi grandi merci mpo na message nabandi koprie naprie nasilisi ba 2h ba 3h passé namoi papa docteur alamuki nayebisi papa boni abite bien nabi oza na pongi andimi abite so ozalika mokoloba ngai na bino eza nango butu yolala tosolaka na ntongo nasali vision moko boye na ntongo na koexplike yo sikoyo natikali na mbeto kaka na se inolala na ngai na se na chambre natikali kaka na mbeto na fandi nabandi korefléchir sur vision wana mpe kotuna saint esprit aéclaircir ngai nzambe abandi koyebisa ngai alobi no naye koresigne contrat nalakisi ke contrat eya déjà résigné mpona bato oyo bandimeli oyo révélation napesaki et surtout yo moko na bakwana baoyo baza na kati omoni bango wana le contrat eza résigné mpona bana la croix nyonso ato baza na partout na monde bapays étranger batie motema na nzambe na yo contrat oyo bakoko na bango basalaki na monde de ténèbre na satan le diable omoni wana eza résigné na sang chaud deuxième tuyau de la crucifixion eza na poison na punition na side ya na pouvoir de la croix du Christ accompagné de l'autorité de la croix siko natuni grandi yabo siko baimage wana ya bato oyo balandaki ngai tumene bango ensemble eza nini abinanga baimage wana siko bimi retraite okozala na 3 jours à prière oyo kosala yango na ensemble mobimba na butu de minuit à 3h to bango mpe contrat ezala résigné baoyo bakobondela mpe na foi makasi bakozala sikoso balongi bilongi na bango ekokota na baimage wana sikoyo emona bango nde bakotisa bilongi na baimage wana omonaki mpo ekoma bango bazala parmi bato bacontrat ya bakoko na bango ya bapara ya monde eza résigné na sanso na ngai na bomoi na bango lokola bino lelo na bino na grande merci bo sikoyo offrande tosalaki ya ba 10 000 francs eza ya nini abe omonaki mpe ke loboko na ngai ya mobali oyo ezali force brutale nde eyaki ekitisi panier wana mpo botia bofrande na kati ofrande wana ata yo ministre Élysée kwa kolia yango te moto oyo mpo olingi makasi alia yango te l'offrande wana bopesa bato babondela na mission de la croix te e ezali nécessaire lelo le 29 suka alobi le 30 mwana la croix nyonso esika azali asala offrande soki oza na 10 000 francs na yo sala surtout bato bamonani na kati ya vision wana sala kosala yango kopesa ngai te nkaka moto oyo omoni bana ya balabala les enfants de la rue baza nombreux pesa bango 10 000 wana bashege bazali pesa bango moto nyonso omoni ke azomerita alia mbongo wana mpoza offrande na oyo ya kokite monde ya résignation ya contrat pesa ye il faut salema lelo le 29 juin suka lobi le 30 juin eleka te pesa ntango mpe nalamuki na explike papa nafandi mpe na petit salon na nga likolo na explike bana mbala moko shangar abandokende mosala na ntongo nayebise yo apokende mosala oza na mbongo bino nyonso bakwa boza na bambongo na bino kende nyonso bambongo na yo oyo kosala offrande ya oyo akosele résignation ya contrat oyo nzambe amemeli biso ake pasi mbongo na ye napesi maloba adeklare napesi oyo badeklare aya akitisi mbongo ngai nasimi mbongo wana te akitisi bakwa nyonso nde baofilme ngai awa basali deja baofrande na bango ya résignation ya contrat
yo pe soko landi message oyo esika yo zali sala offrande na yo ya résignation ya contrat kotindela ngai te kende opesa mutu nyonso bana mike bapesi basali neti baleroy basmine basali ba 2000 francs ba 3000 francs Geneva na CS bapesi 10 000 francs bango mibale nyonso natia yango kaka likolo ya table kuna so nasisi kosala video oyo napesi ambassadeur akei kopesa bato oyo il faut apesa yango naye koyebisa yo eza déjà elonga makasi tozomona ke semaine passée grande révélaki biso départ c'est pour bientôt aye komona ke départ wana ezali pour bientôt soki ekokisami lelo tokende te mpo baréclamation ezalaki nano ebele likolo na biso par rapport ya baacte oyo ordonnance ekondamnaki biso ya baloi établi na kati na biso ya bapacte ya makila oyo bakoko basalaki na Satan le diable na monde de ténèbres monde ya sorcellerie na la magicienne nanu bapacte wana ezalaki résigné te moyen to bika mobimba ezalaki te alors tala sikoyo na fin ya 30 jours na nga lelo lundi aye korévele sikoyo ke oyo arévelaki semaine passée torespectaki toutilize yango esimbi yo mpe moto nano okoti nango na bozindo te so nabimi abondeli na nga lobi napemi semaine moko dimanche toza biso nyonso wana na grand royaume et mardi nango lundi nata mwa ya repos ozwa programme dimanche disons ozwa programme dimanche ya 3 jours ya nuit ya koresigner contrat totalement mpo image wana ezalaki kuna elongi na yo ekota ekoma yo amen yango mpe nazoprofite nabondela mpo na yo na lumière ya libondeli ya grandir oyo eza tonnerre oyo eza la grande armée de la victoire sancho na ye deuxième tuyau ya poison ya punition ya side epompe ya pression na kati ya makila oyo ezokule mpe ezocircule na bavene na yo sancho epompe mpenza ya pression edégage eévacue makila nyonso oyo la magicienne atia na kati na yo baame oza na kati ya makila wana ezoganga ke yo ozali ya kotekama ozala deja livré na bakoko na yo na Satan le diable sancho évacue makila wana et renvoya yango na 1821 sancho deuxième tuyau wana kaka ya poison ya punition ya side tonnerre na kati ezoganga ebuka mpenza acte nyonso ordonnance ekondamnaki biso sancho deuxième tuyau ya poison ya punition ya side ebuka mpenza baréclamation nyonso oyo monde satanique monde de ténèbres monde ya sorcellerie ezoréclame biso sancho deuxième tuyau ebuka yango contrat wana Satan alobi ezala ya durée indéterminée ezala éternité ezala éternel sancho a résigné contrat wana deuxième tuyau ya sancho résigné contrat wana et résigné yango en esprit en vérité et en réalité sancho deuxième tuyau et éteindre bafeu de la sorcellerie baincendie na yango oyo la magicienne apelisa na kati na yo na ngai etumbelaka biso bolamu etumbi sante lelo ezolanda ti etumba lobiko etumbi vi ya malamu etumbi kimia mpe esengo bafeu de la sorcellerie oyo la sorcière atia na kati na biso sancho a éteindre yango en esprit en vérité et en réalité ezala éteindre na minute oyo au nom puissant de Jésus de la croix tout est accompli grand Dieu miracle sancho éteindre pensa le feu de la sorcellerie na kati na biso toza ya lobiko toza ya lifelo te toza ya Satan le diable te toza so ni ya bandoki tobotamaka na libebi meya totingamaka na nzambe tobandi kotambola na kobanga nzambe korespecte mibeko ya nzambe tokomaka ya lobiko grande na minute oyo toza deja na point ya lobiko mpe toza deja bana lobiko kotika ya la magicienne na kati na biso te kotika loi moko te établi na kati na biso kotika réclamation moko te
ya bandoki, ya famille, ya libota, ya monde, ya mokili, ya partout, na kati na biso. Mongongo ezo réclamer biso, que salaki biso boy, et salaki biso boy, Sancho deuxième tuyau, buka yango penza, résigner contrat wana totalement et définitivement, en esprit, en vérité et en réalité. Sancho pomper à pression, o inonde biso, pomper à pression, o bouillonner na kati pe libanda na biso, pomper à pression, o longa Satan uta na lola, o bamba ye na 1821 au-delà ce jour de mort, longa ye na kati makila ya nzoto, longa ye na kati corps âme esprit na biso, longa ye tina homme intérieur na biso. Sancho deuxième tuyau, longa, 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 ozali arme puissante, oyo grande a révélé biso, pona kokoisa nango Satan le diable, et moto na makila na Yesu, epela makasi na kati na biso, moto na makila na ekulusu, ekoba na kopena bozindo ya bozindo na biso. Na confiance à grandir pour l'éloge, à la lumière de ta prière, ténèbres, il y a au commencement, et commis révélé, et commis polele, monani polele, merci grandir. Car à la lumière, à l'ibonde de l'inayo, kobana ko bonde la pona biso mo iloko la butu, ko lembate, pe ko tikate, ko bonde la pona biso, tomeli pese belé à moto na makila na yo. Et grandir na bosanité Sancho na au deuxième tuyau, et bloqué banzela nyonso, oh la sorcière, la magicienne, alekanaka, poya ko lesa biso na butu, Sancho na yo deuxième tuyau, et kanga banzela nyonso, oh la sorcière alekanaka, la magicienne, poya to vivre phénomène mari de nuit, na femme de nuit, kanga penza nzela wana boucher yango, nzela ezala te, trou ezala te, oyo eza mpona ye passage aya kokutana na biso ezala te, kanga yango penza libela na Sancho deuxième tuyau. Na confiance na yo grandir, ke bana la croix du Christ nyonso, missionnaire nyonso de la croix, azotokisama na bozindo ya moto na makila na yo, azobuyone na bozindo ya moto na makila na yo, ezoganga na kati na biso, ezopela pe etikali bongo lelo, lobi pe libela na libela. Merci grandir. Kaka na lumière ya libondeli na yo, elongi na yo eza force miracle elata biso. Kaka na lumière ya libondeli na yo grandir, mafuta ya bongenge elongi na yo epakwamela biso. Kaka na lumière ya libondeli na yo Jésus de la croix, lumière elongi na yo éclairer makasi na kati na biso, éclairer na bozindo na biso, ténèbres za su ya biso te nyonso ezala éclairer pour grande ozali nzambe ya lumière. Na pesi merci pour yonde ya biso nzambe, merci pour nelonga oyo, merci pour nelonga oyo, merci pour nelonga oyo, na kondima na motema nde na bondeli bongo kaka na lumière ya libondeli na yo pe na sukisi bongo. Amen. Nzambe apambola bino. Merci beaucoup.